Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mpona nini? Mpona nini? Mokili Action. Voilà, très cher ami, nyonso ya internet partout dans le monde entier. J'espère que bozolanda chaîne na bino CN News ya Christelle Mamongo, motema ya bato na maison. Et maintenant lelo, vraiment c'est trop triste, vraiment monde eningani, mokili eningani makasi. Vraiment, donc j'espère que bozomona toza na limite esika oyo toutaki kolela dernièrement déjà papa Olangi oyo tokundi ye kaka samedi awa, et lelo lisusu na 23 heures déjà mama asalaki crise, akufi mama Olangi oyo. Lelo tala ndenge bato bazoya, bazomuta bisika na bisika, bacommune na bacommune, bazolela mama Olangi oyo aza mama moko oyo babakake mobateli mpate. Vraiment nanga géri nazokoka te, bato bazolela mama kufi kaka boye, abeli te, asali crise na 23 heures. Donc moment oyo azalaki nano na choc oyo auti kokunda papa, mais mama patiki biso. Vraiment eza mokano ya Nzambe. Vraiment nasengi na bandeko nyonso ya CFMC oyo boza na partout na monde entier, nayebi ke eza vraiment na monde entier, bozala na kimia na Nzambe. Nzambe nde moto apesaka, Nzambe nde moto ayebaka oyo nini asalaka. Vraiment ezolekela biso, toyebi ke liwa ezalaka mpasi, kokabwana ezalaka vraiment mpasi. Donc ezolekela tout le monde, na bamama bazoya kolela, vraiment eza mpasi, eza mpasi. Libota mobimba boye kozanga mama Olangi, et jusqu'à maintenant bato bazondima te ke mama atiki biso. E bandeko bazokomela meme ngai, mama atiki biso. Yango topesi bino information, toyei kozwa information na source, esika oyo église na ye ezali, esika oyo ministère na ye ezali, po confirmer ke mama aza lisusu na biso te. Donc j'espère ke bokocontinue kolanda kaka baimage ndenge tozosalela bino wana, po topesa bino information, les vraies informations na source. Merci beaucoup. Mwana bareseau lelo, mwana nakomi na promese yango, Nzambe alongola mwana diabete, ebota bana bayakamaki paseri te. Bima kobelela mawa, Nzambe oyo, Nzambe abikisanga mwana akoma na 4e naopusa. Nzambe oyo nini kamoko mama na tension ezokita 4. Lelo Nzambe akamwisa ngai, akamwisanga, alongolanga tension, bana bakoma normal. Naboti mwana, mwana akomi kovivre, makolingabi te. Namona tata Nzambe, mama bakoki kozongisa mwana makila yanga, mwana bakozongisa makila te, mwana vimbi akomi awa. Me Nzambe azongisaka bana, bana nyonso bazali na bomoi. Toza kolela yo, Nzambe, Pieresi, toza kolela yo na papa. Oh Nzambe, Olangi apesa biso makasi. Ekokisa mipoza Nzambe, mokano na ekokisa mipoza Nzambe, mokano Nzambe ekokisami. Nzambe aza lokumu, abongi na lokumu, abongi na lokumu, Jésus. Akoti biso libanga na bengani yo, aye kotia yo awa. Fami babengani yo, aye kotia yo awa. Bandoki babwaka bango, aye atie yo awa. Luka nzambe oyo, nzambe oyo lelo tokomi mpe bato. Nzambe oyo. Tomoni absence ya papa et après quelques jours mama mpe akolanda douleur wana, bino bato ya combattant spirituel bokokomisa? Papa, eza vraiment mpasi komona motu monene boye, monument baoba, atika bato boye, vraiment na pasi. Ya pas même 2 semaines oyo tokunda papa, il paraît que akende kotala tombo ya papa po azalaki te. Bituna kaka boye na 4 heures, deux informations ke mama akufi. Eza vraiment mpasi, eza vraiment mpasi. Ti tozanga kuna na Nzambe na ondima te. Nazalaki na ndako, naoki yango information na nzela nde nayebi ke nona ya 17 na confirmé, mais jusqu'à présent na confirmé ka te, parce que naondima te komona mama ezabi na biso ke tozala makasi, tolela papa na adoration, na louange, et naondima te. Donc eza vraiment mpasi, c'est vraiment choquant ya ondima te. Mama monene boyo azocadrer bato, ye motu fala atikala po ke acadrer biso, alekisa biso nde papa akufi, eye lisusu akufi. Eza vraiment mpasi, vraiment. Donc absence ya papa déjà ezalaki déjà mwa trou na kati ya Ezalaki vraiment mwa trou, mais toyebi ke mama azali. Tant que mama azali, tozala bien, parce que mama azalaki ya kolendisa biso. Mais komona mama lisusu boye atiki biso, donc toyebi te. Nzambe kaka apesa biso makasi. Sikoyo message nini okolasela baoyo baza mpoka bapaya bazolanda yo? Message oyo nakopesa bandeko na biso moto asifa misi, bao baza mosika, tozalaka makasi, tozalaka makasi. Toyebi ke Nzambe akosunga biso. Kaka nde papa alobaki, tolela na adoration, na louange, tolela mpe mama kaka bongo. Eza Nzambe, likambo nyonso tu eyaka, Nzambe kaka nde ayebaka, parce que ti ekomi boye, Nzambe ayebaki ezalaka boye. Tozalaka makasi, bandeko na biso. Nayebi ke bolela na mboka mosika, bozala makasi, bomisala mabe te. Malgré mama kei, mais Nzambe aza na biso. Tozalaka makasi vraiment. Tomoni, tolamuki lelo na ntongo, toyoki nouvelle mabe, mama na biso akufi. Et votre expression, c'est comment mpona matanga na biso ya mama? Papa, ezosala mpasi, biso nyonso toyoka mpasi. Tosambelaka mama na biso. Papa auti kokende, toando na choc ya papa, tosisi te. Mama yira yo kokende lisusu, mpasi na motema. Nzambe mpenza ayamba bango kaka malamu. Kaka ebela bato, population, lingomba monene, bato oyo nyonso, famille na ye, famille oyo atiki monene oyo na kati awa, tozoyeba te so tokee wapi, so tosuka wapi. Antuka Nzambe ye moko ayeba sunga biso. Mpo ani Nzambe asali biso boye? Aoki biso ata mawa te vraiment papa. Antuka mpasi na motema, taka nde tozolelalela. So okoti na kati kuna, ozoyoka bato nyonso, moyen te papa. Tozoyeba te so tosuka wapi. Mama abeli te kapa? Abeli te, abeli te papa. Toyebi te susi ya papa te boye. Abeli te papa, abeli te. Kolala kolamuka eza biti te, kasi ngolo ekouti epa Nzambe, ezalaka euti epa Nzambe. Boza ya mutuya, boza ya mutuya tata. Ça, merci beaucoup. Na kati bawaboya. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo, Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.